Bolimbisi bakombata nyonso ya solo donc kimi ezala na bino yenge kieno nakanisi wana ezalaki présentation ndenge tosalaka kaka na nzela Congo na la voix Congo ndenge bakoko na biso batikala kolakisa biso na yango lelo toye lisusu ou bien na ye lisusu komeka ko solola na bino nakanisi mokolo lelo ezali mokolo ya pasi kasi tokomeka ko solola mwa muke toyeba kilwa makambo ndenge ezali lelo ezali mokolo ya mibale ya mikulu ya ngonda. Mikulu ya ngonda elakisi nini? Elakisi nouvelle lune. Lobi ezalaki mokolo ya mikulu ya ngonda. Donc ezalaki le 23 avril. Lelo ezali le 24 avril. Nakanisi makambo eleki na mpumbu o tobengaka zone wana ya oyo précisément na kati ya Kinshasa oyo biso tobengaka Kinshasa. Lelo da bomoni ke bazwi lisusu pour la deuxième fois. Bazwi lisusu nkaka oyo tobengaka Longi ya Congo ne Makandala ne Mwanda Nsemi. Nakanisi bokomona awa tozali na photo ya Mutakasa Vubu, awa tozali na photo ya ni Mwanda Nsemi, awa tozali na drapeau ya Congo Central. Eloko liboso na kolobeza boye nayebisaka bino pe nayebisaki bino tozali kokende étape par étape. Pona ni tozali kokende étape par étape. Lelo meka ko expliquer bino mwa muke. Ngai nazali ta mususu na mawawi mais pasi na mutema te. Parce que nga na yebi oyo nyonso ezali koleka ezali mateya. Parce que Longi ya Congo akoma makongo mukanda oyo ya bunzambe ya biso bayindo oyo to éclairer na monde. Mais to banda na Congo Central, Congo ya kati, toke na Congo ya Ntotela, toke na Ntimansi, toke na Katiopa, pe to éclairer monde mobimba. Bokomona couleur ya violet oyo nazali nango awa ezali ko lakisa ke tozali na matanga. Matanga ezali oyo tobengaka mfumu wa lufwa, 7e couleur ya arc-en-ciel na C, mfumu wa lufwa. Pona makesa oyo ya biso basilaki kozongesa molimo na bango na simu Kongo na monde spirituel na mboka oyo touta avant tout ya awa. Donc couleur na biso ya liwa oyo symboliser liwa. Kasi nakobanda ko regret nanga ezali na mateya ou tozali kozwa d'abord ba Congo sima ba Congolais sima ba Ibo ba yindo kutu penza te parce que to bandana ba Congo na ba Congolais na utoloba Longi
aza enseignant. Tango aye ko enseigner peuple Congo d'abord, sima a enseigner ba Congolais pona to mema sangwana na Afrique centrale. Kasi na moni te tozali ko comprendre mateya ya longité. Yango na lobi na bino nga zali na regret, mais nazali na pasi na mutema te ndenge tango musuba ndeko musuba za nango pona nini. Bato ebele bazoluka lobiko Congo ezala libéré, Congo central ezala libéré, kasi pona ko libérer Congo central pe pona ko libérer RDC esengi to bunda pona ko libérer mboka na biso. Kasi tozo bunda pona ko libérer mboka na biso na munoko, tozali ko bunda te na oyo esengi penza na banorme nyonso oyo esengi to libérer na RDC na Congo central. Problème eza nini? Lelo tozo kosenga lobiko, tozo kosenga salut eya mpulusu yiza. Kasi eloko nini tozo sala pona salut eya? Na yebisaka bino pe na yebisaki bino ne mwanda nsemi azoko tanda mutu moko na mutalaka. Ebele bako critiquer, ebele bako finga, kasi nga nazali ko expliquer bino. Moi j'ai des moyens, alobi yango. Abimisaki banzoi bomona ki yango, mais bako critiquer. Eh bon pona ni abimisi banzoi te, pona ni ati asali kote, ya baka zala banyoka. Oui. Tolo baka muntangu ya sila mfumu. Ne mwanda semi azali longi ya Congo ne makandala. Na monde spirituel, babe Congo azali ne mavouemba nkosi. C'est lui qui mate le lion. Mais biso to lingaka, moto asala, na ndenge biso to lingeli. Nzoka wana ezali mission mobimba. Oyo batinde ne mwanda nsemi. Asikola bayindu balongwa na pasi. Pamba te mfumu kimbangu ayaka. Mission esilaki te fumukimbango lobi ke na kozonga lisusu menga na kobota ma lisusu te kasi na kokota na mutu pona Afrique ezala libéré. Mais eloko nga na kamwa ba yindo ba Congolais ba Congo to kanisaka biso to ko diriger mukili na munoko ko diriger mukili. Est-ce que mukili bino ko diriger boyeba mo bien? Mentalité ya bata mukili oyo bino boko diriger bino ba yindo bino ba Congolais bino ba Congo. Est-ce que boyebi mentalité ya bato? Est-ce que boyebi ba loge oyo bato wana ba kota pona bino bo longa bango bozala likolo na bango pona ko diriger bango? Donc bolo baka makambo na munoko boyebaka kilo ya makambo te. Kasi pona nini ne mwanda nsemi akeli susu? Pona bino bozwa mayele bokoma na hauteur ya ko comprendre makambo ke toza na banguna na kata mboka. Lelo ba Congolais ba sepeli ne mwanda nsemi ba kanye lisusu. Ba Congo ba sepeli ne mwanda nsemi ba kanye lisusu. To baluka nanu na sima. Banani bazoko nyoko la biso. Oyo bakomiso biso batu oyo tozangi tina na mukili. Mboka moka muke Rwanda. Tobosani? Tokomo finga ne mwanda nsemi plus que Hippolyte Kanambe. Kasi tolobaki mwana mboka zwa bukonzi tricage Hippolyte azwi atie Congolais. Kasi bomoni teke oyo Hippolyte asalaka na oyo Congolais asali ya Congolais leki pire ke ya Hippolyte Kanambe. Na lingala bayangende to benga ngo sumbela. Kasi bokomuna mwa compliqué pamba te tango bayaka mbala liboso résistance ezalaka makasi.
Kasi lelo ba ye quelques heures bazwini mwanda nsemi. Bon moni tango ne mwanda nsemi abimaki alataka triko. Bolibisi. Tango le mwanda nsemi akendaka mbala liboso alataka triko ya bleu oyo. Tobenga kango simbi oyo ange oyo azana deuxième première couleur, deuxième, troisième, quatrième nakanisi azali cinquième couleur ya arc-en-ciel oyo tobengaka nemava na nkembo. Kasi bokomona lelo ne mwanda nsemi alati elamba ya couleur oyo tobengaka nematani na ludi. Simbi ki bulanga matali munganzi. Simbi ki diatekesanga babomu yinza damvita. Simbi ki belanga tindu mia buanga la kukongo. Wali explication wana abenge na expliquer ye. Tanga bimaki na couleur oyo alobaki na kosala na gauche na droite pona tomema kimia na mboka. Nsi ya mantela kaisa nduka ngako mboka oyo ezali na pito pale na kati telema e asansonaka te progresaka te. Kasi mbala oyo ake na couleur oyo bozomona couleur oyo nalati na kati. Couleur oyo ezali tobengaka ngo nematani na ludi. Sixième couleur ya arc-en-ciel bleu foncé indigo. Na yango toloba mingi te. Me mwanda nsemi azali ntumwa oyo batindaki na batata bampungu tolendo. Fumu mwanda Kongo. Na kati ya Trinité. Trinité oyo bozali komona couleur ya Trinité. Dieu omnipotent. Dieu omniscient. Na Dieu omniprésent. Batata bampungu tulendo. Donc Trinité ya tata nzambe o bapesaki fumu mwanda Kongo. Archange na biso apesaki bâton de commandement epai ya ne mwanda nsemi aya kosilisa musala ya fumu kimbangu pe azala liboso longi. Il sera combattu avec la génération de son temps. Mais petit à petit bato bako comprendre ye. Eloko nako yebisa bino ezali nini? Biso toyaka kobunda mvita. Beto mvita mpulu swa Kongo twayiza nwana vava ntoto. Bitumba ya libération ya Kongo yango toyaka kobunda na teye ndungunu. Tina libération tokolonga pamba te nazo expliquer bino pourquoi makambo efo sala maboye. Ngana yebaki déjà ke ni mwanda nsemi akokende na ye kasi bato ebele bozalaki kozela ngitindila ekweya eyinda kaka. Mais nameka kotuna bino boyebi tango nini makesa bakendaka na bunker na palais royal na bandina na bakongo bolingi Congo ezala libéré na ba moyeni même biloko kolia oyo bandeko bakobunda balia bozala na incapacité ya kotinda. Mais na minoko na bino ne mwanda nsemi ayindisa kiadi kwa bakongo mawa mbala liboso makoki ezangaka ne mwanda nsemi kutu bandaka kosala kasi mbala oyo asalaka lisusu te. Mais bino bozili Congo ezala libéré boza incapable ya kolesa même ne mwanda nsemi même makesa oyo bazali kobunda bitumba. Mais na munoko
Congo ezala libéré. Bino ba Congolais, bozali koluka libération ya Congo. Par quel moyen? Moto oyo atelemi abunda. Tokozonga na ba histoire na te pamba te aloba déjà nyonso. Yango nazali kotuna bino. Situation oyo elekaka na Congo central. Situation ezali koleka na Congo. Mituna yo moto osala kinini pe osala kanini pona Congo ezala libéré. Moto na moto amituna motuna wana pona ayeba osala kinini yo mu Congo. Osala kinini yo kesa osala kinini pona Congo ezala libéré. Na bitumba oyo batinda kito akubunda. Bozo kokanisa nini? Congo kozala libéré na miracle. Kasi nanu bomonite na yebisaka bino bokomona oyo bokomona. Kasi tozali koloba lelo Congo ekozala kaka libéré. Par qui? Par les Mwandansemi. Eloko bobosanaka mbangu eza nini? Bobosanaka votro pe bozali na mutu ya kokanga makambo te. Lelo bosepeli bakangi ne Mwandansemi, bakangi ne Mwandansemi te, bakangi lisusu ne Mwandansemi. Bomoni na niveau nini mutu aza kizengi tutu na oyo bazali ko acclamer, na oyo bazali ko loba na poto, na donc ba niveau nini toza ba idiot. Idiot si na biso ezali. Mais ne Mwandansemi bazola ki sa bino ba peuple, il est qui? Botala teke pona bakena ye, kasi mbala liboso pe, bakendaka na yeti. Bayaka ko buka ndako, mais ndako ebuka na te. Ne Mwandansemi kasi afandaka na makala ti. Boyebi ndenge makala ebukana. Boyebi ndenge abuka makala. Sikoyo bozuye lisusu. Bokena ye wapi? Bomoni pourquoi bozo comprendre ne Mwandansemi te. Ne Mwandansemi bozo comprendre ye te. Bokena ye wapi? Pai bokena ye boye bake suite ezali. Est-ce que boyebi ke eloko oyo tomonaki ke Congolais apenda idiot kutu bien. Biso makese ya bunduda Congo. Toyebi ke longia Congo akosilisa mission na yeti na suka lobiko ekozwa manamboka simanango akoende kokufa na ye na ntsuku malombo. Kasi tozana batu ba témoin oyo ba yebisaka bango ke ne Mwandansemi bakendaki na ye na kingakati pe ne Mwandansemi baboma ye. Mena kimpeve na molimo oyo toyebili ne Mwandansemi tolobaki ke ne Mwandansemi soka silisi mosala te akotika la kokufa te. Kasi ba témoin oyo bino boyokaki bo confirmaki biso. Kasi tango ne Mwandansemi abimi bobandi koloba ba jeune na bango. Mais bino bo confirmaki biso ti. Toleki. Sikoyo bokena ne Mwandansemi boyeba ke pa nyonso bokotia ye. Suite e okoye kolega. Boyebi déjà ne Mwandansemi oyo baboma na kingakati nzoto bapesa na bangando na misu ya Kabila oyo tobengaka oyo aza Kabila te Hippolyte Kanambe. Kasi amona bazolia ne Mwandansemi na bangando ti lelo mutu ya ne Mwandansemi oyo bakata na kingakati ezalaka pa ya Kagame. Bon, bokena ne Mwandansemi suite boyebi déjà
ne mwanda nsemi akokufa na maboko na bino te. Ne mwanda nsemi azolakisa peuple naïf congolais que tokomi zoba l'échec ya mokili mobimba. Pamba te oyo tozali komona ntumwa aye bozali kozela Yesu na modele na bino bokanisaka. Kasi na conclave ya mwela Congo batinde ne mwanda nsemi na pas l'homme aux situations difficiles aya kosikola biso bolingi te. Kasi l'histoire se répète. Il était venu chez les siens et les siens ne l'ont point reçu. Ne mwanda nsemi 100% congolais, 100% Manyanga, aye epai ya oya ye na Congo central, baboye. Boyebi que la majorité bato yo tango kusala ke mission na tango ne mwanda nsemi alobaka bato bafinga kamingi, ce sont des Bakongo. Après les Congolais, mon Congo liboso ou un peuple idiot de la RDC. Azali ko finga mutu oye ko libérer dans le Congo central. Ensuite, il a libéré la République démocratique du Congo, comme Polawana, France, pour la République démocratique, mais Congo est la République démocratique. Vous allez vous finir. Na imagination, oyo yebi nenge Messi akoyela. Kasi, bomoni, Congo, ezo nyo kwa makoleka. La pays nyonso au monde na kati ya Congo Congo bazoko nyokwama koleka peuple nyonso ya RDC parce que ce sont des idiots. Bozali ko yoka makambo ne mwanda nsemi ateyaka mais bino bata liboso boko finga ne mwanda nsemi. Toko banda na banani eloko ezoko boma biso ezali nini? Tozali na guerre ya religion. Tozali na religion oyo euti ya bapaya christianisme na religion oyo batu tozongi na bukoko kasi leadership na ki sentimentalisme ezoko boma. Bokoyambu komuna na bato nyonso basambelaka bukoko. Tozongi na bukoko kasi yo yeba oza nani atindaki yo, nani aprofetizaki yo, maloba nini balobaki na yo. Kasi la majorité nalobi bango nyonso te, kasi la majorité balingaka ni mwanda nsemi te. Mais ni mwanda nsemi azoko pesa biso ba leçon na oyo nga nazosala. Nani oyo asambelaka bukoko atelemeli armée ou bien atelemeli politique ya Congo ke oyo eza mabe non batata bampumu tulendo fumuki mbangu asala 30 ans na boloko alingaki boyete nani? Il est le seul. Mais bandeko oyo ya ye ya région na ye balingi yete. Mais comment yo Congo bozomona teke bankwatu lendo babime bele ya Bakongo baboye na boye babime bele, mais tout ce monde là contre le mwanda nsemi Mukongo na soko zoko yina ni mwanda nsemi bongo congolais abuya ni mwanda nsemi combien de fois? Mais bozo zela Messi bozo zela mobisi ezali passe pour na bino bomoni na mwanda nsemi ngake boko sala boye suka nango balobake tango bambwana bangulu bako diriger na tango wana passe kozala kosakana te tango omona kendaki passe eleki bosuki bokobenga le justicier na tango wana koya mayele bozwi mayele te moto oyo kozongisa bavaleur ya biso azali koloba oyo bato bazoloba na se azokoloba ngo likolo bolingi ye te. Mpo na ngai ne mwanda nsemi azwa lisusu temps comme ça bo souffrir bo doka penza bien en plus bino bozali kofinga ba misusu bafingaki
balobaki que c'est bon biso toza ba fois kumputu ah sikoyo première leçon confinement webi ke bato ebele boto sala te webi confinement oyo soit combien de mois boyebi ni sala oyo tango mbonge kokita bomoni ba craquage oyo boyana bandako oyo ezali première leçon ne mwanda sema kopema oyo eza première leçon partout paralysé mais bizengi oyo Afrique eloko eza kuna te mais balandi loyenge mpona peuple souffrir peuple congolais okosouffrir susu malamu mpe mokongo bomoni ndenge bolivre oyo ya bino bokomona oyo bokomona. En plus ce qui m'étonne zoba ya Mkongo bozomona pendake est-ce que na Kasai na Équateur ou bien na au Zaïre kuna na yebite soko elendo sala makaka na ba Congo na Congo central ke bazo boma Mkongo mungizila odolobi mungizila za kenjirte mungizila za kaka mutu aza originaire ya mboka wana te donc ndeto bana lingala muuta auti na région mususu ayebe mutu aza na ndaku na yete aye na ndaku mususu donc étranger toloba na kata ba Congo na Congo central tozone de mungala muluba mushwaila to beta mu Congo est-ce que kosala na région wana est-ce que un Congo alino beta mu Congo na kata Congo central bande kumsu bazana mingizila étranger bazo kotala il faut ça dans le Congo central dans la région musu na ndimité mais boye bake na poto to komi na suka première leçon et pas kawe boleka nango na compte ya première leçon mais sima nango ngitingila tango ko ya wanande lokito et ko betama oyo ngitingila tozela ka bouleversement ne moi dans ce ça comment on déjà na Congo die to ba bulletin wana information oh ils ont une leçon livre azo commandant de silité bon moni ke balinga kabisote mais to loba kangwa maintes reprises ke balinga kabisote bon moni nde ba mo boma biso na ba hôpitaux ndela lingaka ba mboka na biso mais biso bato linga kabisote ba mso ke na minu okufi kuna ba bi corona bato mususu ok fièvre okubabomi yo o corona bino boza ba mourir nkuta mindele proie ya mindele proie de blanc boko luka ba boko kimela na loba ka una émission de ondeka yo yaka fwa kumputu yo yaka muta McDonald yo yaka muta Quick muta KFC pote ba no baluka sima mabe osomba ka terente o musuka osambwa mukolo wana na mboka ofuta tike kozala te mukolo mususu kutu na bato kozala te avion komata te oye kosila mais oye koyasima eza première leçon ne monda se malbaki mfumuki mama ningisi makambo na ye kasi bato bele bafingi pe bandimite première leçon bo elakisi ke poto ekokweya ndenge Egypte ekweya nde ba Grèce ekweya nde ba Empire Ottoman ekweya ndenge poto ekokweya kasi tokene musika te bomi tuna ba question ne mwana semi bakangaka yembala liboso suite ezalaka nini en plus eloko na koyebisa bino bomoni ne mwanda nsemi oyo ayembisa banzembo na kati ya palais royal ezane mwanda nsemi oyo bake na ye lelo kasi botala babilongi ya ne mwanda nsemi na katikati wana boyebi bane mwanda nsemi baza combien nga nazali na esemuke nkaka vunda kwa kumuyenge kadi bakungu kabeti kuvisa ko
kabakuzeye ko bifwafula bebantu kabakuzeye ko boyebi pourquoi ngana ka convaincu na makamuna lobaka quelque part dans l'univers tant makamuzo ko lobamizo ko salama mais nous étions là tozala kuna tomona makamune ko sila ndenge mamuko salama donc on nous sont les ezali ba leçon bokamwa ke toyebani malamu te na bino toyebani malamu te biso toyaki kobunda mvita yango nazali kosenga na makesa oyo makesa bozali adeba kesa madedama kanti makesa katubebi ko tolemba te oyo ezali ba leçon ne mwanda nsemi nkaka aza kopesa biso toyaka kobeta batu te kasi toyaka kobunda mvita yango oyo na teye ndungunu toyaka kobunda mvita na te oyo takisa ezopesa distance moko molai ti na libération totale ya Kongo dia kati Kongo dia ntotela tintima nse kotongama nana kosala makambo wana nyonso ne mwanda nsemi kasi boyeba ke tozokende na mbata mongo wa Kongo dia ntotela kukinanga tweti kwenda alobaki na biso tolemba te tokokuta bazando ndenge na ndengi kasi tolemba te alobaki na biso tokokuta bafetsa ndenge na ndengi tolangwa te kasi bato bele bazolangwa bato bele bazodala kanisi mukolo lelo bato bele baleli kasi ngana seki pamba te alobaki il est le grand Maradona ko dribble bato nyonso na suka toganga kaka wo oyo azoteli yake ni mwanda nsemi akokufa ni mwanda nsemi si baboma ye bakobome combien de fois bino komona mutu babomia sekwa babomia so kufa le juge donc kisaluka mpamba kisaluka fu ndenge so tozwa mayele oyo tosalaki te toyeba soko kosala ngo eza ba leçon bokanisaki lelo kosala ndenge koyinda eske toza ya kobongama mpona todirige mboka wana biso eske toza ya kobongama toza kobongama te kasi olinga yindisa lelo mpona tosala nini mpona nini yo oyo totala yo nanu yo oza kobongama mystiquement oza kobongama kasi tolinga te ne mwanda nsemi imfumwa ntoto ku Kongo makambo nyonso basali na Congolais na mukongo balakisi biso ke toza ba idiot kasi la suite ekoya oyo tokomona mende na suka balobaki Ngosi Mbakala aya atelema na Kongo dia Luangu ine mwanda nsemi longi ya Kongo de makandala oya kotobola nkosa kotobola ngo na kanisi leto kene musika te oyo nayaki kolobala bino yangwana oyo ba misusu bayebaki te boyeba ke mvita yena ndungu mpe yena bitumba ezali libération mpe ezali kana kuzingila kia kukia ne mwanda nsemi funda kwa kumungemba beto tukuzeye tunanwa na vita mpuluso wa Kongo na teye ndungunu kana kuzingila kia kukia pika lusakumula batata wa mpungu lendo wasikila mungeye ingeta ibobo
Thank